Dabiso boye bakeno Congo eza ya bana Congo ekotika la moko mto divisango azate mutu akoye la biso intimidation na Congo azalite po eza mabele ya bakoko. Alors ndenge ezalaka toujours il faut boye bakeno actualité politique lelo tolali ndenge nini tozo kende wapi parce que lobi boye bien que non peuple congolais a appliqué kanda et mataki peuple congolais avec luka testament ya papa Tshisekedi wa Mulumba oyo alobaki ke non mukolo oyo bokomona peuple abimi ye moko sanke mutu atinda ye boye bake non ebandeli ya démocratie yangwana. Alors place yo zali papa molimo na yo epe manakimia lobi bomona ki ete parti Nabiso et pesi mot d'ordre te mais au moni peuple congolais abimi moko ko réclamer droit na ye ya été ozu mutuneti minaku magistrat moko pena ya kato oyo babengana kapona incompétence asali soki 3 ans soki 4 ans na niveau ya assemblée nationale projet de loi nini oyo yaki na ngoto innovation nini yo implice nini waportaki na assemblée nationale. Alors lelo tellement bozane tibanyoka o bakati déjà mutu okomi ko baluka pona koloba ote no ba projet de loi omoni nango suki. Alors ba abonné na biso tu nazo yebisa bino ke no mukolo ya lobi ebele obe minaku l'air a quelque batama na hôtel Sultani ba peuple congolais balandi ona kimi lobby alali na ambassade ya Inde bango na mabund balali na ambassade ya Inde ba type mususu ba congolais naturalisé rwandais mususu bakimeli na zone de défense juste na au commandement de place bakendaki ko batama makelele o bazomona anteno to kende baza eloko moko te biso toza mobilisé comme un seul homme malgré message de paix oyo mokonzi apesi mais eza déjà signal fort parce que mokonzi a condamné ba congolais oyo bakendaki copier mais alobi na ba congolais oyo bazo protester démocratiquement sans toutefois kobuka. C'est ça la démocratie. Et puis lobby il faut botikanga na féliciter général Yaf oyo pena alobaki ke non biso na bango tozalaki même moral. Mutu oyo alingaki aya na luyenge ezali Karine mais Karine azui mama na libanga akimi encore kanda tozalaka nango mpo na yo Karine na ndenge obemela biso grand combattant de lutte Rossi Mukendi. Il faut yeba ke non à bientôt là justice ekosala musala na yango siko bako comprendre que FCC mukolo ya lobi bakomaki en débandade mais wana eza nanu avant goût wana ezali avant goût mais le pire arrive bino po bobimisa batu na majorité artificielle oyo bose fabrika. Il faut bokaba bambongo mais il faut boyeba ke non peuple congolais biso poto bima ekosenga bapesa biso du fronté ekosenga bapesa biso motivation poto bima te biso tokobima parce que c'est notre nation. Oyo papa Tshisekedi alobaki na biso ke non bolongola kobanga bozala toujours déterminé bo se prendre en charge. Comment un groupe de gens oyo ba gérer mal le pays bazo linga lisusu ba s'encaparer na mboka na biso mais non tout oyo ekoleka te boko intimider biso te. Omoni ba proposition nyonso bazoloba ba français belé te no boye papa ezaki mutema mabe na lukuta
balingi nini? Balingi ministre ya justice azala na même mise sur ba procureur na ba magistrat. Ezala wapi? Donc na kawana ekokoma ndenge nini? Ekokoma ete bakobanda kokanga kaka le ba opposant. Bakobanda kokanga kaka le petit koulouno, le petit peuple. Mais bango moko ba criminel, bango moko ba dépiché, bango moko ba député. Ponga na benga bango ba député te. Basa ba dépiché na ba député. Donc bango ba kosa la protéger. Mais il continue de rêver. Fatia lobaki na campagne na ye, na idéologie na biso ya IDPS, na idéologie ya Papa Tshisekedi wa Mulumba, ko instaurer véritable état de droit. État de droit ngo yango yo. Sikoyo bango ndenge babandaki ko collaborer na Kamere. Il savait que ndenge sali wana Kamera kozala blanchi parce que boyebaki 24 heures avant procès balingaki basala ba manigance, balinga basala ba manœuvre pour le kosenga dossier ekende na cour constitutionnelle. Heureusement que notre tozalaki toujours réveillé. Alors awa tozo yebisa bande kona biso tout ba congolais na 26 provinces nyonso na libanda ya mboka, il faut boyeba keno biso ndenge toza awa na République démocratique du Congo tozali motivé comme un seul homme. Ndenge na lobaka toujours tokobanga eloko te boyeba keno toza déjà na front. Ezate keno titole karabo biso toza bato ba théorie te. Batu ya théorie bayebana ezali batu ya sutukalala. Bango nde. Donc bango opposition na bango basalaka eza opposition ya théorie. Aleki na radio, aleki na TV, intimité batu, mais biso bongo te. Biso tozali na pouvoir, mais en même temps toza na opposition. Parce que toza batu moko boye ya sentiment te. Biso souci na biso ezali que non peuple congolais nyonso azala bien. Attention que ça na salaire à malonga te, mais azala kaka bien. Azala libre, à s'occuper na ba préoccupation na ye. Mais comment ba député na ba député depuis bango ba kota assemblée nationale musala na bango nini kosenga ba bakisela bango ba salaire. Et puis mokozi son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, félicitations na place yo zali parce que oyo yo zo sala mokili mobimba zo sepela nango à part kaka ozala ndoki doneti badendoki o bakangama kuna libanda otena boy na boy bino yo muzitu ndengo sana. Il faut yeba keno dossier ya 400 maisons na mbongo yo de tournant ezozela yo hein madidi yo bazozela yo awa na ba travailleurs na yo ya hôtel na yo 12 mois impayés. État de droit ezozela yo awa bakotisi déjà plainte na bango. Il faut yeba keno ti ozoya awa bakokanga yo parce que tokomi na état de droit kiki genfuka ki maboko makasi abupia. Donc boza batu moko te okofonda kuna ofondi na yo bazoliesa yo ti marambutu ozangi na yo lisolo nini otanga kombo ya Tshisekedi. Tshisekedi yango mona classe na bino mibale na zo mettre bino en garde. Et puis batu tout oyo balekaka koloba bêtise na kombo ya nation, na kombo ya chef de l'état. Oyo bino bomoni peuple congolais à se prendre en charge wana ezamuke parce que sur 100% ya territoire national 97% bazali pour Fachi. Yo soki Molière, yo soki Epenge, mutu oyo akosala lisusu baje na chef de l'état koloba di n'importe quoi, il faut boyeba ke non bokutana na peuple congolais na zela na bino. Alors mokozi asa camarade na bino te. Il faut boyeba ke non ndenge sawana Conseil d'État assiégé qui mkolo ya lobby ba mettre en garde pouvoir législatif bayebisi bango ata mukolo moko te ministre ya justice n'a aucun pouvoir disciplinaire sur les magistrats du parquet. Et ça la wapi
Donc conseil d'état apekisi déjà makambo wana akomeli assemblée nationale. Ya projet wana ba examiner yango kutu même pas. Et puis mokonzi a appelé au calme. Alors keba ndenge za wana biso tozo continuer toujours mobilisation. Mobilisation ezali kaka. Mokonzi a appelé batu nyonso na retenu en tant que chef de l'état. Minaku akendaki kuna lobi l'air accueilli bayambaki ete azongi na sultana après na minute oyo akeko se réfugier na ambassade ya Inde place à Batami parce que chez déjà donc peuple congolais azalaki wana et pas Janine Mabund peuple congolais azalaki wana tous les bambwa donc bazwil lukutu donc bao badaye peuple congolais azana kanda bon chéri mboka yo Janine Mabund ozala ministre ya portefeuille papa na biso maman na biso ya Onatra plus de 2 ans impayé mbango ya Onatra yo yiba ti lelo songisa yango donc ozomona bande nyonso ya ba FCC tous les anciens dépichins tous les anciens dépitins ils ont volé en désordre. Sikoyo ndenge bazana bayebi ke non justice oyo ezali singa ya matembele bakokende ebele bazokende ebele Kabila lali na ambassade ya Tanzanie place alala kilobi lumbe ya kosakana te parce que prochaine fois yo mwilanya yeba ke non congolais ayebi chez yo donc bino nyonso ndenge bozawana. Et puis, bande qu'on a vu sur les policiers. Parce qu'il y a des policiers rwandophones. Oh, bazan a katé à la police nabiso. Il faut voir que non, peuple congolais, l'air a soit responsabilité na ya amen. Boya, bon rejoindre biso, to continuer kozalana bino même moral. Député oyo, pardon, policier oyo akoya na luyenge. Ya ko tirer à balles réelles sur la population. Oyo ils ont revendiqué droit na bango. Yeba que non, yo mukolo wana okosibir donc ozo frappe ya rosaranate. Alors to continuer kaka bongo. Pas moni tous ces dépichés là, ba depuis nyonso wana. Baza dilo côté avec leur majorité fabriquée, leur majorité artificielle. Bino ba mobiliser na tibiso. Omoni owana ezaki avangu. Prochaine étape ezali sikoyo suite fin. Wana tozo benga ngo 24 chrono. Na 24 chrono nini evolekana? 24 chrono ezabiso nyonso peuple congolais tokokende tina kingakati. Skona kingakati wana esa po congolais a récupéré nyonso oyaye oyo Kabila iba pendant 18 ans na mboka na biso. Nyonso tout. Donc l'air sikoyo tozo bandana na kingakati. Donc retour na biso peuple congolais boye bakeno bokozanga esika ya kocha lokolo. Ndenge toyebisaka bino boye kola konage. Wana yalaki peuple congolais mutu abimaki. Mais boye bakeno jusque là biso idepes na mutolobi eloko moko te. Alors na biloko nyonso oyo peuple congolais abebisaki mukolo ya lobi ezali na mutu ya Janine Mabund, ezali na mutu ya Obe Minaku, ezali na mutu ya soi-disant professeur soki kakuta soki nani wana. Donc biloko nyonso babebisi wana ezali na mutu na bino. Donc bino bato o babebiseli biloko, bino bato bapiye biloko bokende epa ya mwana wana Janine, bokende pa Obe Minaku abatami na ambassade ya Inde. Janine alalaki na état major na haut commandement, donc ceux qui ont l'équipe de la science na haut commandement. Place état major ezali. Yo mutu ya makasi. Yabake. Oyo ya mbala oyo. Ezake noto kobandela ngo nanu na kingakati. Pondenge zana congolais nyonso de partout.
tozali même moral. Liberté oyo bapesaki bino bo bénéficier na yango bino bolingaki bokomisa yango libertinage ya koleka jusque na point oyo ya keno bobanda kocontrôler justice. Obe minaku combien de mbongo yo oyiba lero ozaka na Assemblée nationale mbongo ya batu ya mwanasemi yo muto bandaki koliango? Combien de batu oyo bino bokanga na époque na bino keno mutu oyo ayibi ata linzanza ya tomate? Partout awa zowe aboma roulage ya batu bakanga ye basambisa ye. Kabila boma mwana batu ya oyo bandaki okanga mwasi na esuki ti lelo famille wana bodedomasha yango. Kabila obama Floribert Chebeya bashabu basala ba massacre kuna na kamuna sapu obino bosalaka l'air bosalaka na pouvoir bokanisaka keno bokotika la seko na seko bokotika la milele na milele. Alors les vrais Congolais, l'homme du centre, les juifs africains, les juifs congolais, les véritables Congolais, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Mukwantombolo azali na pouvoir boye bakeno ndenge zawana ata mukolo moko te bino bokotelemela la justice. Et pour faciliter yo Corneille Nanga yo Mabundu bino nyonso na l'église catholique tozo mettre bino en garde. Seni botika seni basala ba réforme na ndenge moko ya kimia. Pour église kimaniste abimisi bino déjà batu ya lukuta 2018 ans oyo bino bogera fatia pesi bino chance ti sikoyo boso continuer kaka na lukuta ya koloba keno Rosar Malonda azaki kimaniste tanke ba kimaniste balobi keno ba ebiete. Tozo mettre bino en garde botika ba confession religieuse na société civile bakende na transparence nyonso basala ba élection na bango pona kobimisela biso mutu ya seni oyo akozala netre. FCC toyebi ba jeune yo oza na discours oyo okoya koyebisa peuple congolais na 2023 te. La muka toyebi yo bien oza na discours oyo okoya koyebisa peuple congolais na 2023 te. Po bino nyonso clique na bino tundenge bozana bosala na Kabila bosala rien na mboka oyo. Alors botika fachi asala musala na ye ndenge sengeli. Alors yo FCC yo église catholique tozo mettre bino en garde en bloc parce que muto ya bino bokomi koya na ye na seni wana azali neveu ya Fridolin Ambongo. Toyebi basala ba aventure kutu te seni eyalaki dia na maboko na yo catholique. Malumalu akufi mukuse on dirait shawarma metenki aki mulai nini likopa na bino bosala kina Kabila l'herbe bebani leolo bolingi bokoma ba donneur de leçon nini obo kopesa peuple congolais boye ba ke turo yo bo matabo kita seni sokeke na nini na société civile te ekokende na église de réveil ou soit na orthodoxe ou soit na musulman. Bino boza yelo côté vous êtes des kabilistes. Boza batu oyo toyebi bino bien rankino bozala kanango tribalisme bozala kanango en oyo bozala kanango envers Fachi. Alors togo sala erreur te ya tozo seni boke bino catholique boke ndeko songo ya musani anniversaire ya catholique po boke so seni. Donc bon comprendre que IDPS toi qui préparé par le grand esprit Dr Etienne Tshisekedi Wamulumba de res mémoire. Donc ndenge zawana tozali toujours vigilant. Tozali vigilant. Polobi après mobilisation maman na ba menace. Donc na boye na lali même pas chez biso.
zala calme na bimi na ebite soki na kozonga mais soki na zongi te na zobunda pona mboka soki oyoki na kufi ozwi drapeau otie na cercueil na ngai donc ndenge ezala nako tozali déterminé pour notre nation donc tozali prêt ya kosacrifier vie na biso pona mboka oyo. Alors intimidation ekobangisa biso te, ba menace de mort ekobangisa biso te. Donc tozali na bino lisu likolo ya lisu. Donc yambana yoko FCC mobimba est-ce que ba ebisi bino nanu keno biso tozana tina ya libalango. Il est pesi ba ebisa biso boye na boye cohabitation coalition ba ebisi bino to na tina nango. Tozana tina nango lisusu te. Bino boye ba keno. À bientôt, arrestation ya Hippolyte Kanambe Kazemberi. Alors, bino batu oyo bozo so ba courage ya oke na chambre na yo, oke na ambassade songolo pakala ofandi obengisi presse, osali déclaration. Muto oyo azopesa bino mutu makasi. Yambala oyo toko bandande kuna. Akela na ambassade d'Afrique ya Tanzanie. Tozaki au courant. Mais eza juste que non peuple congolais a respecté qui ba relation diplomatique. Sinon te bazala qui peut près ya kokota ti na ambassade ya Tanzanie. Pona ko bimisa Kabila kokata ye mandef kokata ye kovo. Po yo mutu moko boye donc tu as qui seni bo se préparer majorité na bino artificielle na boule nini na boule que non bobanda koya kotie la fachi bakal. Mais bokozala toujours confondu parce que majorité na binona et l'équipe du peuple congolais. Nous sommes unis comme un seul homme pour nous défendre pour nous kobundela mboka na biso République démocratique du Congo. Ebele bapaka timbango ebele bakomi kolongola babiloko bazokende kobombisa epa ya bandeko Congolais azomona Congolais ayebi boye bakeno ngonga na bino ekoki tant ya justice ya nzambe ya solo pendant votre règne dans ni cadre nini oyo proche nini oyo ya Kabila akobeta tolo keno abomate bino tout boboma bino tout bo empoisonnant nyonso wana pona nini pour des intérêts égoïstes. Ya bino bo s'enrichir bo ma jeunesse to banda toujours ko trengale bo appauvrir jeunesse. Alors nazo féliciter déjà ba association nyonso na bandeko nyonso ya este oyo bazali mobiliser comme un seul homme parce que na minute oyo plus de 3500 personnes na niveau ya est déposent une plainte contre Joseph Kabila pour un crime contre l'humanité. Kabila c'est un sanguinaire. La Kabylie bazali ba sanguinaire à l'exception de personnes. Donc ozi bango nyonso ezala kuna na assemblée ezala wapi bango nyonso babomi ba criminel bato ya soloka les sorciers. Alors tozoti de la bino nous moto au nom de Jésus fire. Congo eza Congo ya Lumumba, eza Congo ya Kimpavita, eza Congo ya Fumu Kimbangu, eza Congo ya Dr. Etienne Tshisekedi wa Mulumba, ezali Congo ya Félix Antoine Tshisekedi Chilombo Mukwantombolo Beton Kajomona Salaka na Ngonga Mulela Mwimpe Chilobo Tambwe Tambo wa Chisamba cha Yuda Tshisekedi wa Mulumba Chilombo. Alors Keba bino banilotique boya bakeno cop na bino na mabele esili déjà. Vous les Congolais naturalisés Rwandais boya bakeno à bientôt oyo sikoyo troisième plainte 3500 personnes na essai pour na violation na crime contre l'humanité. Plainte mususu na niveau ya Suède pour na liwa ya Michael Sharp na Zeilan Catalan. Plainte ya Canada ya avocat canadien
na collectif ya quelques avocats congolais o basangana ki bake kotika lisusu na CPI. Alors bokoye basiko na mimito ke non mikolo ya Kabila na RDC etikali ya kotanga ndenge toyebisaka bino toujours yambala oyo biso peuple congolais tozokende nanu na kingakati po na kotosa maloba oyo papa Tshisekedi wa Mulumba ayebisa biso na 2011 bokangelanga Kabila boyelanga ye mobimba. Mais papa tokokata ye kovo nan tokati ye kovo tokati mandefu yango bomonaki ambassadeur ya Canada bakutani na Fachi au courant de la semaine mukolo ya lendi azalaki na message ya Justin Trudeau oyo azali premier ministre canadien. Canada aza mutu oyo batravoyaka na CPI wana ezalaki réunion moko stratégique pona arrestation ya Kabila. Yango bomoni Kabila akomi mbeya lobi alalaki na ambassade ya Tanzanie. Nazo ebisa bino oyo ya batu oyo ya mayele na FCC oyo bokoma bizengi boye bakeno. Il est temps ya beau changer, il est temps ya beau bongola mtema parce que à bientôt là les Congolais tozali déjà prêts pour se prendre en charge. Alors jusque là biso tozina mot d'ordre na biso ekouta et pas ya Kondo et Tshisekedi wa Mulumba de reste mémoire na mausolée. Jour oyo akolot sa biso ayebisi biso na ponya lobi keno bana nangai bo sala sikoyo oyo babengi soulèvement populaire nde mukolo wana bokoyeba keno tozala na bino mukantuka luka. Donc denge sana tozali prêt. Toza prêt ya rosarana te. Donc FCC boye bakeno kop na bino efide. Congolais nyoso. Tozala ini, tozala motivé sima ya son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Félicitations na coordination mobimba ya ba parlementaire debout. Félicitations na ba collègues nyoso ya parlement debout. Félicitations na ba ranger nyoso. Félicitations na Ibrahim Kabila, vrai fils ya Laurent Désiré Kabila na motivation oyo biso tout ozalaki na ngolo bina parler du peuple pona kotelemela pona kobare route na ba député na ba député oyo bayaki pona koyiba to pona kobebisa justice ya mboka na biso. Alors boye bakeno collège pe ya ba magistrat bakotaki réunion lobby ba rejeter ba loi wana en bloc. Alors yo obe minaku un voleur, un sanguinaire wana eza déjà alerte. Alors kende na malembe o retirer biloko na yo po conseil d'état aboyi yango collectif ya ba magistrat baboyi yango avant que le pire arrive. Alors bandeko tout bazuli baku ya kolanda biso numéro nanga eza toujours les mêmes plus 243 89 784 33 42 plus 243 89 784 33 42. Na pesi bambote na mama na yaya Mwambui na Australie, double mama na David na Davina Yannick, mama Georgette na Belgique, Goffin na Lubumbashi. Donc machipisha batoto machipisha. Là je vois mes amis Rigen na zomona ba trésor bana Lubumbashi nyoso. Donc machipisha donc ba félicitations ebele Mbushima yi donc ba chambuye akelo bana mona ki pena déjà que non lobi bosaki osage bana ya Matadi. Donc bino pe ba mama Adèle bino tout bosaki motivé comme un seul homme. Bambo tenanga la maman Célestine, maman na Naomi na Esther, papa Blanchard na Birmingham na kati Angleterre, mobile ya mama Sidonie. Ya Valentine Famba na Ottawa na Canada. Ya ozoyo kanate. Ya Valentine Famba ozoyo kanate. Donc maman Alphonsine na Edmonton, maman Anne-Marie, maman Odette. Donc on est tellement ensemble. Mon vieux Doudou Kakou. Doudou Kakou balobi combattant ya solo, mon vieux Zoé Bella na France. On est toujours ensemble. Restez scotchés, restez branchés. Maman Mbombo na Suède, maman Mbombo, maman Marie-José Mbombo, balobi maman Rebecca Wamukadi na États-Unis d'Amérique na Las Vegas. Donc papa Daddy, on est toujours ensemble dans Las Vegas. Donc restez branchés, restez connectés dans les prochains numéros.
Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité, l'an 1 des Basseyane Nanga. Métamorphose et décollage de la province du Haut-Ouélé. À la manœuvre, Christophe Nanga. Avec abnégation et patriotisme, les gouverneurs Basseyane est déterminé à lancer la province du Haut-Ouélé sur la voie du développement intégré. Interview, prise en charge des malades, la maîtrise de la propagation du coronavirus. Dr Eteni répond à toutes les questions. Économie, la baisse des prix, les combats permanents d'Acacia, Bandou Bola. Dossier Eshima, mécanisme national des suivis historiques et réalisations. Focus, Sele Yalagouli propose des nouveaux paradigmes de développement indispensables à la relance de l'économie. Nation, championne du social, Agnès Mouad Nawej et la CNSS offrent $1 million dans la lutte contre la pandémie Covid-19. Moussa Mondo sensibilise et prend en charge des personnes vulnérables. Parité, Olive Lembe Kabila, modèle de générosité et d'entrepreneuriat féminin. Afrique, un déconfinement aux multiples facettes. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.